Biso tozali bapanzi sango, toyebi ete na kati ya lingomba bitumba ezali ya solo, moto akonie yango azali te. Tata Simon Kimbangu ye moko alobaki ete bitumba ezali ya bana na Nzambe na bana ya Satana. Nzambe alimbisi biso na bana ya Nzambe, Nzambe alimbisi yo na bana ya Satana, Nzambe alimbisi yo. Est-ce que conduite na biso ekochange? Parce que Nzambe alobi Satana akotikala Satana, Nzambe akotikala Nzambe. Nzambe akobongwana Satana te, Satana mpe akobongwana Nzambe te. Mwana ya Nzambe azali mwana na Nzambe, mwana na Satana azali mpe mwana na Satana. Kasi Nzambe apesi biso chance, alobi ete tobongola bizaleli na biso, esaleli na biso ya mosala na kati na lingomba, elobeli na biso, ekateli na biso ya makambo, tobongisa yango mpo ete Nzambe alongisa biso na likabo oyo ayaki kobikisa biso na kati na mokili. Batata, bamama, ndenge nauti koloba, bitumba ezali na kati ya lingomba. Mutu na mutu azala mayele. Mwana na Nzambe, zala mayele na ndenge ya bonzambe. Yeba yango ete ntango oyo ezali ntango na yo. Ekeba ete Satana abotola yo lisusu ntango oyo ekoma ntango na ye. Esika oyo conscience na biso ifo esala yango wana. Tozali na bitumba na kati ya lingomba. Nzambe Tata Simon Kimbangu Kiangani ayebisi biso, ewuti na monoko na ye ye moko, alobi ete bitumba ezali bana na Satana na bana na Nzambe. Toteyi, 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 kasi bato balingi na bango koyoka te. Ezali pamba te, parce que basi basignaki ba contrat, basi basignaki ba contrat na bango na Satana. Banzembo eyebisi biso ete bitumba ezali. Posa ya Satana atungisa bana na Nzambe. Posa ya Satana azwa baye bazali na bilembo, akomisa bango na ka na ye, akomisa bango bana na ye. Bitumba ya kati ya lingomba, mutu akonie yango azali te. Banzembo ezali koyebisa biso ete tozali na bitumba. Tata Simon Kimbangu Kiangani azali koyebisa biso ete oyo ezalaki na gauche ekomi na droite. Tango oyo tozali ezali ntango ya Esau na Jacob. Ce qui veut dire bitumba na kati ya lingomba ezali, batata ba mama, bitumba ezali. Yo ozali koprepare yango ndenge nini? E ngai mpe nazali koprepare yango ndenge nini? Parce que ntango oyo elekaki, Nzambe alobaki ete Satana atambwisi biso, akoti na lingomba, azwi ba possession ya ba responsabilité ebele. Me ntango oyo, me ntango oyo biso tokomi, Tata Simon Kimbangu Kiangani alobi, ntango oyo ezali ntango ya bana na Nzambe. Ezau na Jacob, toyebi histoire na yango. Oyo ezalaki na gauche ekomi na droite, toyebi histoire na yango. Maloba wana nyonso ezali maloba ya Tata Simon Kimbangu Kiangani. Yango asengi na biso ete mutu na mutu azala mayele na ye, azala na mayele na ye, et puis alobi na biso tobatela elembo na biso. Biso tozali se bobele bapanzi sango. Biso tozali ba analyste spirituel. Tolukaka tolakisa bino la vraie volonté ya Tata Nzambe na likambo songolo to na likambo pakala. Awa tozali kolakisa bino malgré cessez le feu oyo Nzambe asengi, malgré gardez-vous oyo Nzambe ayebisi yo na ngai tozala. Mais Tata Simon Kimbangu Kiangani alobi tango oyo ezali tango ya bana na Nzambe. Ce qui veut dire tango oyo elekaki ezalaki tango ya nani? E tango oyo tokomi ezali tango ya nani? E nini oyo esengeli ngai na yo oyo tozali komona ete tozali na elembo tosala po ete to maintenir tango oyo ezali tango na biso, tosala mosala oyo ekosepelisa Nzambe, tosala makambo oyo ekosepelisa Nzambe, tosala pe ba invention, ba inspiration oyo ezali digne na miso ya Tata Nzambe po ete lingomba na biso ekende liboso, po ete mosala oyo Tata Simon Kimbangu apesi yo na ngai ekende liboso, topanza sango na ndenge ya solo. Voilà batata ba maman, biso ezali kaka ba rappel oyo tozali kosala ntango nyonso na likambo oyo. Ba détournement na kati na lingomba, malgré faveur oyo Tata Simon Kimbangu asali biso, malgré kolimbisa oyo Nzambe alimbisi biso, est-ce que ba détournement na kati ya lingomba ekosila ou bien ekosila te? Soki ekosila te, comportement na yo mwana na Nzambe ekozala ndenge nini? Baye pe bapesaka bato bitumbu na ndenge ya injuste, est-ce que bizaleli wana ekosila ou bien ekosila te? Mais soki ekosila te, comportement na yo mwana na Nzambe, parce que tango ezali tango na yo, comportement na yo A regard ya ba acte wana to a regard ya makambo oyo nyonso elongobani te oyo tata Simon Kimbangu azali kopekisa, ekozala nini? Baye mpe babinaka na badefile na bango, tata Simon Kimbangu afongoleli biso porte, tata Simon Kimbangu alimbisi biso. Eleko oyo balobi ezali eleko ya bana na Nzambe. Comportement na yo ya kobina na lingomba, eske okotika yango? E soki okotika te, lokola ezali ntango ya bana na Nzambe, biso baye tozali kosala mosala mpo ete tolakisa lumière ya likambo oyo Nzambe ayaki kolakisa, ayaki ko, ya likambo oyo Nzambe ayaki kolona na kati na biso bato moindo, ya likambo oyo Nzambe ayaki kolona epai ya yo na ngai moto moindo, reaction na biso ekozala nini? Ntango yo ozali kaka kobina, ntango yo ozali kodetourne kaka mbongo ya lingomba, ntango yo ozali komema kaka esprit ya corruption na kati ya lingomba, ntango yo ozali komema kaka esprit ya injuste na kati ya lingomba, ntango yo ozali kopunir bato, ozali kosanctionne bato, ozali kosala makambo oyo ekofingisa lingomba, ntango yo ozali koboykote toujours autorité ya mokonzi ya bule, ntango ozali yo na ngai tozali kosala makambo oyo tata Simon Kimbangu azali kopekisa, ntango tozali kodetourne volonté ya tata Simon Kimbangu Kiangani, biso baye topanzaka sango, biso baye tozali badefenseur ya idéologie oyo, biso baye tokotelemelaka baye bakosalaka makambo wana, makanisi na yo ezali nini? Tokotika yo osala makambo wana tandis que mokonzi ya bule apekisi yango? Tokotika yo okontinue bacorruption na kati ya lingomba tandis que mokonzi ya bule apekisi yango? Tokotika yo okontinue makambo na yo na kati ya lingomba, kobina na kati ya lingomba, kodetourne volonté ya mokonzi ya bule, kodetourne bambongo ya lingomba, kodetourne makambo nyonso oyo biso toyebi ete elongobani te, kopesa bato basanction de manière injustement? Ntango mokonzi ya bule alimbisi yo, eske bizaleli wana okotika yango? Soki okotika yango te, batata bamama, tokokutana na yo toujours na nzela etaki baanalyste spirituel, tokomema yo toujours likolo likolo kino na procédure oyo tozali kobenga yango kimona meso. Parce que kimona meso, biso te bato tolobaki yango, tata Simon Kimbangu Kiangani moto alobaki yango. Et puis kimona meso ezali nini? Ezali kaka mabe oyo yo ozali kosala, yango biso tokomema yango na polele. Mabe oyo yo ozali kosala, yango biso tokobimisa yango na mokili po ete bato nyonso bamona, bayeba ete bizaleli na yo ezali bizaleli ya tata Simon Kimbangu te, bizaleli na yo ezali bizaleli ya bana ya tata Simon Kimbangu te. Voilà na mokuse, batata bamama, ndenge touti koloba na bino tout à l'heure, tozali na garde-vous jusqu'à ce que mokonzi ya bule akopesa biso parole oyo ekozala lokola urgence mpo na biso bapanzi sango na ye, oyo ekozala lokola urgence mpo na biso baambulance na ye na cas d'urgence, mpo ete tokomisela bino volonté na ye. Tata Simon Kimbangu alingi nini? Tata Simon Kimbangu posa na ye ezali nini? Tata Simon Kimbangu posa na ye ezali nini? E nini azali kotinda biso? Voilà, batata bamama, oyo biso tozali koloba na kati ya chaîne na bino toujours ya Africa 21 TV.